la force qui écrase. Sarato lava bisou, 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 Sarato lava bisou. Bonjour, bonsoir, très cher Internet. Alors, abonné na biso. Vous êtes toujours fidèle à Rolanda Sarato la chaîne Nabino STB TV. Et na expliqué déjà que Sarato la yambara ba mission te. Tout ça wana pona batu nyonso. To yambara ba malu bomboka, to yambara ba grâce uchu. Ba ngoleti ba komo na tangi wana ba la ba mission te. Donc to yambara batu nyonso. Oya zaka na information na ya kopesa monde a capté tout ça wana pona ko recevoir ye. Même bateau ba hôtel, restaurant, salon de coiffure partout. Donc so au bengi biso na numéro est affiché to yaka. Et les autres ont actualité où ils ont makasi, ils ont contrôle. Mais les autres ont la contrôle parce que le lot ont la actualité à Gladys Lokolonga, na Chimène et na mobile na bango Tonisson. Et à part wana la paix groupe théâtral, il y a Ndeko Biso, il y a Kitira Kaka, ok, il y a Kitira Ndeko Biso, papa Henri mobile à Lulendo. Oh, bon, na masque msusu, les là, mais bon gosse, beau bébé. En tout cas, mon père Lolendo, bonjour. Oui, bonjour Saratola. Bonne santé, papa. Je vais bien par la grâce divine. Malgré la conjoncture, mais grâce à Dieu, tout vivra toujours. Ah, Bougal. Que Dieu soit loué. Merci. En tout cas, abonner la bise, mon père Lolendo. Yo, mais là, il y a bon dit matin, mais il faut bon dit ma parce que mon père Lolendo, bon dit matin, il va Bougal. Ça, quand il est au monde. Na bandi binu nyonso tusepeli bisiko yuguzadi wana kwa bumuni ya binu bulingaka. Mobile ya Lolendo. Voilà, donc ça y est, malgré qu'il faut garder, donc il y a pas de sur internet, ça a perdu, Mais la peur pour un moment, une grande fierté. c'est père si quoi bis ba tu comment comprendre net nga so no bi mère ba tu ba te que non ba mère pour na bana. Donc maintenant le ba mère ce qui ndenge nini par rapport à âge non. Donc année père mais ajali ujana. En tout cas, Tozali vraiment. Donc papa Henri. Na ebita ba te ko telo na mama mususu. Groupe ne peut pas. Cultura? Ouais. Non, Cultura Ezali. Cultura Ezali, Tozo évolué. Tu répètes à Makasavo chaque lundi, mercredi. Et Babiso groupe de Koko Fate parce qu'il y a un mot non de Nazama Ramutu. Parce qu'on a une Nazate, on a eu un truc qui non groupe de Kofa. Mais Biswata Nazanga Moroboé, Nazaka Djago. Ok. Parce que Tambola, non, non, ça. Ah oui. Comment tu es vandi à Nazanga Batumsuna Simangate? Mais Gamuka Batuba Talanga. Mais Basamba Bazonga, pourquoi pas que j'ai une cheka Ozonga? Parce que les boys ils continuent. Bazonga peut sauver. Samba? Samba, ouais, Samba. Comment les gars, Samba, ouais? Samba Mukenge. Bon, chacun a sa façon de voir les choses. La première des choses qu'on n'est pas pareil. Il y a la Samba. Nganaza mobile ya Lolendo. Papa na Marie-Ange Diakese, moi na Batama Julie Diakese, donc toza deux personnes différentes. Samba so botuni a sa ba raison na yo permettre que yazonga. Mais ngai vu que place na ndena bima makambo na kutani na ona libanda et permettre nga souhaiter que nazonga. Parce que son azongi ba tebele ba réclamer et puis banonga na za na ba kata groupe. Ba Jomak, ba Mai, ba Andy, ba Williams, ba Annie, ba Natou, on a ba retour na Ocha Bango. Donc je suis un responsable déjà place sur Isaac et Nazali et je continue toujours à faire mon travail. En tout cas, tant la relation directeur exalté. Parce que toi ba takinga. Si, allez sans retour. Donc ndé to bimi déjà to kei donc na évité c'est fini. Et là quoi mutolo na côté des ordres autoroute na côte diana s'engager na kei après na balkasuna zonga ça va arrière. Ba kanganga itoni. Vraiment. Et permettre de sauter. Donc, permettre de sauter. Mais dans le cas c'est comme si on dirait nos bandios les cas. On dirait pendant les cas, on dirait les cas sauter. Tu évites. Oui, Nakin, aux en a raison. On a diffusé vraiment Tenga Moro dans le groupe Nangai.
na bandaki après un moment ezaki na moi ba incompréhension moko na chaîne na biso tozaki diffuser na PSTV mais ba to robina wa kalate porte to renouveler contrat na bango donc d'ici là déjà tozo arranger bato baotala biso partout au monde bato baotala biso déjà na 5 pays nde batangelenga kuna bato baotala biso na babuke na biso daso na babuke misato awa na Star Times baotala biso na CPLA c'est na Blue Sat si je ne me trompe pas et puis d'ici mois de mars awa chaîne on est comme un pays analogique donc dès toujours la chaîne tout yakin bah comme on appelle PSTV bongo donc bato on a déjà bloqué ya Cultura ya papa Henri Mobile à Lolendo mais en attendant que bato on a biso bongo parce qu'il n'a évité kinini to là musala biso to sala wa eza musala moko eza passé ouais donc eza musala moko tonyo kwa makafor donc œuvre d'esprit eza eloko epesami na moto tuté donc biso tokemba rapport que to bimisa bato batala biso basepela tant on ça les locaux faut récompense dans les ala c'est pour ça que ton avant na talinga bikin au fait la misère il est qui trop donc au fait les kiming na katakin donc na c'est des ça kinga bino en attendant que ba chaîne ba on dit ma repère ça biso espace il y a au fait parce que nga les can antenne a pendant 18 ans na mona place de foot en bongo té ils acquis gratos et maintenant pour que ça va bon on a ba chaîne oui la chaîne mo ba c'est $300 $250 $400 ouais ils apprennent ça à film mais batalanga à l'étranger et étant dans ça la film mais ça film aux appels na ba retomber na haut ba retomber tant so to ya koleka o ngana ça qui na go dépense qui na cha dépense mo robo parce que na kin a sans sponsor aux nul d'abord ça musala mo ya cheval donc musala mo na récompense donc dans un sens de préférence qui na évolué na eloko na ba propre zen nanga c'est pour ça qu'il a décidé qu'il a dit en attendant ba toi va biso na télé na la bango Cultura TV officiel na sala bato Cultura TV so bato to balinga papa Henri babeta Cultura TV officiel ba s'abonner ba omona babiloko tout ya papa Henri Mobile à Lolendo ba omona ba gaga papa Henri ba omona ba émission papa Henri ba comprendre comment papa Henri avait évolué na Cultura TV officiel. Merci beaucoup papa Henri et Kambo les a pendant ma casse saison ça qui chasse à poto partout dans le monde et il y a des campagnes qu'on a ça moi aussi Gladys na Micheline na vient absolument son na éviter étant que yo mobali parce que on a naza moi aussi mais étant que yo mobali aux huiles les campagnes ndenge ni ko jija ndenge ni Tony son place à Zali à gérer les campagnes ndenge nini parce que ah to komi bon komi que il faut pas poursuivre Micheline Nazana en Belgique baketi na ambassade à Belgique faut Micheline ya il faut ba kangaye marambuka ebimika ke belé donc na éviter point de vue na yo en tout cas ça fait très mal comme on a ba bloc à bongo en tout cas il est loko à encourager la fille vraiment Micheline a sali le moko ya mabe na niveau moko tu peux pas imaginer donc c'est une personne pour nangai n'attend au hasard impardonnable ma colline ça a été il faut justifier ça musala nango en tout cas il faut azala vraiment arrêter parce que loko asali wana kota ko semble ça méditer à mutu en tout cas les akito côté donc à BBC image ya mutu na habité et puis les images etikali sur internet en tout cas de génération en génération baroya ba okuta même si à Bali les locaux yo j'espère qu'il va nous torturer comme moral na à chaque fois même si qu'il y a boti bana so ba bi ki ba luka ba bebi sa bango moto ba tie bango image moko bongo et ozala kito côté même si à côté na famille ni omona déjà que même belle famille na ba vani ba ba omona déjà que non donc c'est impardonnable n'habiter donc grandeur mango na éviter c'est impardonnable parce que il fallait à ta place nous soutenir tu pouvais pas site ne se voir vraiment nana olinga est passé mon instant la pour ça côté ça donc éthiquement à vie donc c'est choquant c'est une histoire franchement je sais pas on a été sur un conseil au copé ça na Tony to copé ça na Micheline to copé ça na Gladys Nathan oyo copé ça conseil na likambo en tout cas na éviter conseil ni na copé ça parce que ça quoi dire moi c'est pas une amadouille il y a pas moyen pour que vous capable récupérer vos gens dans la bouteille donc c'est pratiquement impossible na éviter conseil ni copé ça même si que Nathalie Badbazo ba ko non aleki a sali interview a sengi pardon poto ça na moni to ke nango wapi et ne le ressent na souté parce que oyo BBC l'équipe est grave na niveau moko je ne sais pas pardon ça mon pied na éviter
Donc, pardon, il ne méritait même pas. Donc, le catholique n'a évité comme ni a sikato bota koleka pardon. N'a évité. Dans un monde place ni vraiment en tout cas, ils ont quitté côté vraiment. Et dans ndeko mobali bon, dans qui ba émission solo bina tout on a fandi et d'autres personnes dans le lobby qui ils ont complicité moko boy. Et ça l'a mis na kati ya coupa. Biso toza ba magicien te, Dieu sait te. Nzambe na yebi motema moto eza sanduku ezanga fungola po fungola ba maboma mi na kati. Nzambe na yebi en tout cas mettre ya tomber à circonstance né en tout cas à juger bango mais loko ba ça ils sont que la complicité en tout cas nzambe au futa bango parce que tout se paie ici ba pour tout ça la futa makana c'est lobby ya mutu yebi angote eza quoi moto afandi azo finga ndeko mopa moni na chaise roulante qui a yebi ndenge ya comment handicapé voilà ozomona otozo seka yo zo cholaye mais tant que yo baluka au traverser macadam oui belo ni no dans mon kilo eza mon kilo ba surprise la vie tant toujours vivre tout le cas toujours que ça a des bonnes choses pour te bilobité en tout cas ça fait très mal nzambe kaka ndi intervenir en tout cas pour on dépend biso Gladys na moment où on est de cœur vraiment avec Gladys nzamba pesa ekimia oui ça fait très mal mais toujours à la femme des prières pour nanga à la femme des prières nzamba ebi ndenge nini aosala aokamwisa vie na ye lobi pa ya bato parce que mettre à tomber à circonstance bible lobby dans toutes circonstances to glorifier les bons dieux na ba circonstance tout kozanga kozwa kosambwa nini to glorifier ka les bons dieux parce que yenda ebi lobby na biso ngana ti to vandi boto ebité après 15h 16h et là on est au kutana on to ebité mais nzamba ebi en tout cas nzambe vraiment zala. En tout cas, merci Caroline, mais la part d'Angaï. Et franchement, conseil, tous les côté tu banana conseil, tu banana Mobali, tu banana Micheline, tu banana Gladys, conseil vous a passé. Mais quant à moi, erreur on a mon Gladys au Salaki, Sozo Landanga, et à la battue belé au Babinsa Mitaka na bangon internet et puis il est canang. Tant babouakaki. Oui, que biso yeba kiote. To monika basambusi film roboye. Mais tant où yo ok ko s'afficher na bat internet. Ba bandi ko zoyo. Yo zoye baté o kanisa balingio mais ya o zoyo abimisa yo asa no émission pa ko tsala na chaîne na. Nde place a misambusi. OK, sorati ya kengo ekotaki na ngoka ndenge ekotaki wana. Ba o ba yebi peut-être ba ngai ba mona ke ba boki Gladys et tout mais que au monde loko sala ke panzana rapide ezaranet lelo bako bwa kangai mais na kimi na TV na batami na sali silence na pesi ata accès na mutu tena aya ko changa micro eleka rapide ebi mais o ekomi ke ba chayo micro mabe ba chayo nde sali ke mukili sikoyo ezoyeba ke basambusaki ma ese sopani conseil penda ya makasa opesi ezate mais nzamba sala o grâce et na avenir na yo na ebité na so ba penda te mobala ko lingo minga ko comprendre belle famille tant ba vanda batali ba leka mobile franchement ça me dépasse la lingi kutu sola na ebité tant on sope que ça ma ki bongote na ngana mona tant sope ba les na moni ba réaction ba mettre un peu comme ça ba réagir OK ba panga ba c'est donné peut-être que na kota na moment où OK Micheline à la recherche on fait le salamate parce que ebele to basala wana to sepela na ngote to betape maboko te ezaka te que faut mutaye bana donc c'est une personne déjà aza jamutu ya nzambe aza na valeur aza déjà na valeur de sengaki esala maboko parce que son attend osoki a s'afficher qui pété Michel n'en a pas qu'à vainaye lobi pas continuer ça dans mon mususu lobi pas qu'à ça on na mususu donc comme na mo vine mo comme na mo normal ote na baba mtu babi ki na baba proposer lobi nini ngata na sali oli kambutel na na place pour ça na likambuti na na mutu aroya ko intervenir te pour kaka ngai ozomona donc ya miche déjà likolo ya mide sengaki eleka boye pour que permettre que tamsu ya suksai donc ça la ramabe au ça parce que net il y a Gladys poto Monique a publié avant Gladys bah ouais beta so to viki lelo to tche peut-être na tribunal bateau tout bazona maina makambo ba bandoya tamsu to yoka so ya grave ko leka Gladys. C'est ça. Tu vois maintenant.
Donc, en tout cas, c'est ça, il ne faut pas s'y mettre. En fait, beaucoup va point de vue à Papa Henri et puis conseil dans la Gladys. Si j'ai un bateau l'embaté du jour au jour, mais monsieur Zokota, namona qui n'a des Eliezer, il n'est pas côté Marabango. En tout cas, vraiment, justice en ça, Moussala naïe. Papa Henri, mais comment on commet les gars qui ont fait qui n'ont pas une émission dans la vie? Tout n'est pourquoi mi fait ça comme un mobile à Ah, mobile à l'olendo les alliés na bon c'est comme outil de travail. Les gens n'ont qu'à comme moko, nous sobriquer moko sur le plan de travail. Tout ça le film moko na Maréchal sans souci, paix à son âme, na phénomène sobé, tout ça qui ba musicien. Film on les qui foutu tout yo son. Tout ça la archive belé, rêver capolelo. Éviter ce que tu as dans le banda, faut tout occasion toi qui va musique na film wana comportement ya leader na biso sobe envers biso en tout cas ngana zo moneka ka nebiso ba comment ba kimvuni dans lulendo na ba plus autour ça là dans au ba français ba orgueil na zo moni orgueil mo boboé a olinga sa neti likambo motan so peut-être akoma eloko a obenga muta commission loko en mesa po ya za leader diaka fuka mana awa pesa nga mukongo na yo yache papier waloko diaka tombolanga changa na kingo changa bueno leader azo mpepeta musangai donc no moko sikoyo ngasko bloka za sala chaque nazo benga mobile ya lulendo ali batpe baji komwana ala tinga na sens wana donc na c'est bien non parce que lelo batuto ba comme benga ba mbala ya lulendo tant mbala la tit bien batata mobile ya lulendo donc on a commencé à voir référence là. En tout cas merci papa Henri et la poto papa Henri aboga escabala père de combien d'enfants écoutez mobile aboya on na tolo bala bémission nabi bon mona omonika mutu boata ebiso ka bala te est-ce que kozanga moi si mobile papa Pia sonal bien na madirumbi ti système. Franchement. Na oseka bon faisait ba bio wana ba yampanya kana seli ba via suba pepe kale. Bon, papa Henri azali mona batama jili dia kese, mwana mama na bango. Apesi biso biographie. Papa na Marie eta kese. Bon. Ba oui ba. Félix va faire gouverneur de la Suisse est Franck Massaka. Et combien va parler? Ça fait l'eau de la maman sociale. Félix va faire le bon, on les a vie privée, en tout cas, ils ont une importance si on ça il y a une importance dans le thème, il faut savoir l'importance quand les alliés ça va tout na balaté, ko balate ça n'a rien à voir dans ça nga. Pas déranger couple non, te poyo ba ota. Oh mais pour pas déranger couple nga te nga monde na permettre te. So ils sont mariés, nga na permettre te qui le disent ko tanka sanda kunanga. Pour couple nga la déranger te. Il faut n'avoir pas devoir moi ça n'a pas respect pour que couple nga la déranger te. Il faut n'avoir pas devoir ba nga la respect pour que il ça nga la déranger te. Donc nga moko nazali wana comporte na repermettre uniquement bekota te kotati. Omoni donc nga fona iboye ba komita musa pour que na kata fois na désordre yate so na bali to na bala. Na sens wana. Merci beaucoup. Je crois que c'est 2019 et Kangi est sexy vacances. Déjà 2019 Anna va surprise. Ouais. Année non célité. Donc babi année on aussi prendra à battre. Année va surprise. Eza mbala sukati. Na kati otangelo mo na emba elo mo after na mwezi matuta. Bueno langa lo sambo na sala na bosana. La musicien la musicien. Bueno langa lo sambo na sala na bosana.
Losamba sekeli ya lopesi na miso bato. Obana me malikambo elekinga moto. Zambe na ngai epepekiselo te o ya na ngai. Imtopia vocal na tegu. Nga na indika liluba na moni eza important na. Yanola nga losambo na bout na sala na bosana. Losambo secret mais il y a mes na miso bato. Donc on est matin oh na finir toujours dans son robomba ma kosala hypocrisie. On a balate. Naza engagé tout na moment opportun comme un qui faut battre baya. Tant battre baoya, tant son na satan na vanda kabwe. Ça raton la ça tchaki déjà battre baoya, c'est d'abord on a déjà sur une mbokadi. En tout cas, merci beaucoup Papa Henri, merci pour la invitation à Bisso, na Sarah to la TV, porte déjà ouvert pour na Zamba la Sokate, et après Mbalibo sauter et tozara la babone année, tozara 2019 la début année na Bisso et pourquoi pas babone année na auto bambote na yo na baye yo et la souka lango obete absolument mo bo na mona sala pas ans. Na mona mo pas ans. Ya nzoto pa bibi. Ok. Sissoko. Sissoko. J'ai sali Anse Luzolo, place à Zalimba Moko. Luzolo ya Maman Paradis. Maman Tebele passe aux alliés en tout cas. Papa na Josiana. Papa na Anaël Priel. En tout cas, Bambo Tebele vraiment babon année na bino déjà. Nadège la poupette na France. Maman na bronze. Iget Antibal. Iget Lembe Antibal na France. Claude Nzende Mobali à Maman na biso j'ai créé de Mawete na France wana. Henriette Kalanga, la maman Bidina na Londres en tout cas na Pesio Bambo Tebele, Véronique Awasianga Bambo Tebele Bisiko Ozali, Daken Ngulongo Stino mon ami, Janine Nzama et Rachidi Mayamba en tout cas na France, Jolie Lukombo na Genève na Pesio Bambo Te, Blandine Monda na Pavillon 5, yo na bossa na rote parce que yo za maman sociale, otika ka libota na rote, Père Doublé, ya Makima yo ya bata mère Adeline, en tout cas Bambo Tebele na France wana, CD Lumbu de King. Bravo Mayo Kabapeti Nanga na Thessalonique, Kiltira TV, en tout cas, Bino Bende les hommes mata toujours de partout, place au Bozali, Bozo Bunda. Papa a m'aidé comédienne à agence Vase d'honneur. Il y a Maman de Mali, en tout cas, Bambote. Là, je vois directement mon frère Ale Bintika, na Pesio Bambote Belé, il y a Maman Adso Anika Pinga. Pasteur Lekam, César Massamba, en tout cas, Bambote Belé. Jolie Nzombi là na France on a fait na Pesio Bambo Tebele. Maman Céline Kiongolo la maman de Grâce Ngana et Pamela Ngana na Londres en tout cas batu tout balingaka Papa Henri Mobali à Lolendo autrement dit le garde-là de la presse congolaise plus de 43 992 10 53 30 WhatsApp Yangwana 992 10 53 30 Robengi aux artistes Nabino en tout cas Makamboze Belé vraiment ya osala Nabino. Kiltira TV officiel, abonnez-vous massivement, vous ne serez pas dessus. On a peut-être aussi la vidéo toujours mon la cuisine interne, je suis qui bon en tout cas beaucoup vraiment. Et merci beaucoup Nayo Sarah Tola na chaîne na biso vraiment Nzamba Pambola pe ça suba abonné belé tomata. En tout cas na Congo photo sont comme des artistes nigériens. So moni moninga za na eloko yi opesi apport na yo. OK moninga pe akende liboso en tout cas ils a vraiment. En tout cas, on préféré, na 6 émissions, on a fait ça Bambote, on a aussi ça Zoto ma Bible. Et quant à moi, je dis merci à toi, mon boss, Walobi Papi Chako, le grand boss, l'ami du boss. Hein? Je te salue là où tu es. Et bonne année dans les continuer. Cyprien Anzolo, Maître Junior Mokuna, Gege Mokonso, le designer, David Loutete, les boss Junior Mawete. Vous êtes belé, vous êtes tellement belé, tellement. Babi Mopandi Sango. Comme on est son appel Sibino, Bobando Lukelanga en privé. En tout cas, la limité, la PC Bambote derrière la caméra. Et Mimi Manoka, la PC Bambote, Daditola, famille Tola Mobimba, Banangai, et Babone Nanga la Lingibino Mingi, toujours Mingi. Pour continuer à s'abonner massivement. Chaîne Weza Abineza Angate na Mibengaka moi na musala na bino. Na pesi sumbo tete. Donc batutu bolinga nga bolanda nga na pesi bino bamote. Aussi sana nzoto mabibi Anse Luzolo Sissoko le grand jogo na pesi bamote. On a regretté le roi a fait tenir à la nzoto. Danse mabibi hein. Vraiment. So tenir à qui na nzoto ni moi à la musique. Est-ce que tu recommes la monte tout ça la le mot spécial qui na teni wala na to pesi bango ba dansa mabibi bazwa ngoyo ozami mais na bandi bino nyonso bisika buzadi busepeli po abulinga ka mobali ya lulendo na bino
mobali ya lulendo ngo bino bulingaka yeyo mbuta muntu na bino yeyo soki butali boza kutada mbuta muntu ngo kote mususu ndeti bote kote mususu yeyo na lubaka mingi te nga mazilida kesa butanga mama nanga buta kinga na senarien nga nazali mwana bato adi kinda bazwaki mbeli bapasoli mama na libumu pona kubimisanga nga na bimira na libumu na bimira bisiko bino bubimira te donc tukukani te bisika bana nyoso babimira kikoma lokola limesano ekoma lokola lisebu sangani nga na bimira bisika bino bubimira te na buya kina tani na lubia kune kukoma lokola biso nyoso to meseni nga mubale lulendo nga bapasola ki mama na libumu ndenge bapasola ka ngombe bapasoli mama boye bafunguli yedi bumwali nga wana na bemi mwana nzambe na yedi bino na mukili bisika wana soki buzera kinga kinya na kubima kuna te wana buzera mukili kuya soki bokoduka tukukana nzambe palinga nzambe nangalinga na bantu bino nyonso kusepeli bulanda bido kwa mubada lulendo na yebise bino Kitira TV officiel ila wana pona bino nyoso bokuluka bokuzangu wana luketu yubino bulinga bulubaka luketu electrique uyubulinga bino buzali ba famille nangana ko kusala bino mabete ndeni turubaka na luputu les singes mâles se mangent en famille ya biso tu bongisa na kata famille ndeni bulubaka na luputu bino bato yibotanga mingi mutu nyoso ndenga zali wana asala budamu ngana sala kama mabete potu bakango tout pays siba mutu nyoso zana siba na yawa na sama kulu na sawa biso nyoso tutambula kana siba na biso bambote bisika buzalia bino bolinga kamubaka lulendo